Bonsoir, bonsoir, bonjour na mutu nyoso ya kolanda émission ya Mama Bijou na mkola lelo. Ngande kona bino ya mwasi na kombo ya Bijou d'or. Mama Bijou d'or ka andi na yaka. Lelo na yeli bino penza nouvelle ya malamu te na yeli bino sango ya mawa. Sango ya mawa ngonga na kokiko loba ke ezali a vérifier parce que na Monica kana ba Facebook ezali ya kuyinda, YouTube ezali ya kuyinda, ba WhatsApp na biso yoso te ezali ya kuyinda, donc message o ezali koleka na journée à lelo ezali ki ndeko na biso ya mobali na kombo ya Mike Kalambai a zana bo moite akufi. Il paraît balobi ezali na site ya ndeko na biso ya mobali yende mutu a publier yango na kombo ya Papi Mboma. Notre journaliste na kombo ya Papi Mboma azali vraiment bien informé. Ye akoki kolekisa ba nouvelle tam susu ya pamba pamba te parce que aza journaliste ya munene alobi a publié na page na ye ke ndeko na biso ya mobali na kombo ya Mike Kalambaye akufi. Mama Bijou d'or nga na koloba kaka na sina lobi et puis na lobaka likambo oyo mingi na beta rapenza sete na bato oyo batombola kabuzoba batombola abuzoba c'est-à-dire yo mutu okoki kosala na yo ba photo na yo montage okoki kosala na yo ba video na yo montage na kombo ya Intel obandi ko publier yango ozio pesi tam susu chaîne moko chaîne wana abandi ko lobela yango chaîne wana chaîne mususu azui tema lokola toza ko kufela ka ba vie toza ko kufela ka ba mbongo yango wana toza ko pesa batu mususu mi tu makasi balobi notre frère akoki kute ku oyo ya ndeko na biso ya mwasi auti ko publier lisusu ke Mike Kalambai mutakala babiloko mo ndengwana akoki kute akotaki koma na États-Unis notre frère na kombo ya Mike Kalambai il paraît azali lisusu na bon moite il paraît akufi mama Bijou d'or na ozonge na lisusu ka ali kamna uti ko loba sikoyo totika akobeta mbonda na biloko moro eza vraiment importante na sens que ce toza kotika surtout biso ba pandisango ba journaliste mingi ya ba internet toti ka kotombola makambo oyo eza ko nuire baninga mususu parce que photo montage ezalaka vidéo montage ezalaka na lobite ke bande ko nyoso to ba publiera bango awa ezalaka makambo ya lokuta non ezalaka makambo mususu pe ezali nango ya solo mais etali biso te komona Mike Kalambai boye vina ye privé etali biso te ba donc biso to zalaka su to telemeli mutu to ko telemela o to ko telemela o ti so ko za mote mama kasite okoki même komi boma mama Bijou lo ba mutu nyoso tu azana ba ner solidité ezana mutu mususu so ebo meki kaka ko toucher vie privée na ye surtout na ba réseaux sociaux romo na esala ye mutu akoki ko bela mutu pe akoki ko kufa mutu pe akoki ko mela poison parce que modèle to pesa ka ba information ya batu on dirait tozala kawana bande ko nanga totika ko telemela ka ba vie privée ya batu totika eloko esala biso nini ezaka tolanda ba vie tolanda ka mbongo o YouTube apesa biso soko zosala ba ozosala peut-être ba life na yo omoni batu batondeli ebele parce que zolobela mutakala ya mutu moko yo po na yo moni ke wi osali plein ozu ba vie ebele osepeli mais ozo bosa na ki onuire ndeko wana ozo bosa na o ndeko wana azo yo kana minute wana et puis ezala journaliste mon côté ezala rake oya tiki mususu azui par jour ata 10 personnes ba ko lobela kaka mutu moko ezala ya lokuta ezala ya solo toza ka ko telemela mutu banda to telemela ki frère na biso na kombo ya Mike Kalambai na makambu ya mwasi na ye ex na ye etala ki biso te meto kota ki yango lokola likambo mususu mususu e bimi to tiki te to landi lisusu soki pende ko na biso ya kufi ya solo en tout cas nga na koloba ka ke son âme repose en paix parce que to telemela ki ye mingi tanga ka les arabo ete muta osala mabena ye suki kaka boye okende musika te parce que ba réseaux sociaux o ezala kite biso moto zo pesa bango mutu makasi e koma mutu ata ozo bima na star ozana mwa telefone na opembeni star wana kaka pesa mukongo o filme ye po ye bike mukole ko yinda yo ana oko publier ye et puis oko zwa ba vie ou bien oko kipe ko teka yango pona batu ba somba pona yo kuka ko zwa succès
comme peu ko kiko sala boyo ko kiko lobana ye bon nazana iloko na yo boy na na mutakala na boy soko pesi mbongo te ngai wana naza ko publier yo ngai wana naza ko sambwisa yo donc eza malamu te baza batu bakoki ko sala bakamuna bango ya buzoba etali biso te ndenge moko kaka ba lobarake ne jugez point muta ko jugez biso eza eza nzambe eza biso te totika ko telemela ba vie ya batu totika ko telemela ba vie na bon parce que ne tozo telemela ba vie ya batu bo tozo pesa batu bazala ramite mama bewana o batambola kana ba telephone o lingiye o bokotika quelque part ye wana za deja na telephone na poche po ye bike moins de faux pas azana image na yo et po tik image na na telephone mukole ko yinda ye wana a lancer soki ba lancer ka biso to tiara ma soki ba lancer ka biso to tiara ma loba na biso te soki ba lancer ka biso to kota na makam na bango te mena kanisi ke hémorragie wana mbele ici esile. Moi hémorragie wana esila ezate parce que toza ko appuyer buzoba. Toza ko kota ka toujours na buzoba. So muto asalika likambu na ya le biso wana totake. Tam tozo take muto tozo bosa na ki muto wana azana motema. Kampe motema ko kiko kale parce que bino nyoso to bozo lobela kaka ye. Ye ye ye. Bozo la so to kangi oyo to lobeli to lobeli to lobeli to moni ko to ane sili to keto luki kote mususu kaka boy. Nyoso to ana ka pona YouTube. Nyoso to ana ka pona ba vie. Me tozo bosa na ke tozo baby sa ba vie abatu. Ndeko la biso Mike Kalamba isoki akufi ya solo. Akokite. Akokite kombo na ye kombo na ye kombo na ye mwana mwasu abimi mikolo soki a publier mutakala na ye. Est-ce que tali biso est-ce que makambu wana vraiment tokoka ko tombola yango lisusu totika ko tombola mabe totika ko tombola mabe totika ko pesa ka bango mituma kasi soki mutu asali makambu na ye ya buzoba bobo moni ke botie ekate en tout cas mususu akoya lisusu te mais tellement lokola totika ka bango ka na ba kombo la bango oya yake asala ki boye asala ki sixe tika nga pena bimisa yanga image tellement tozo sala bebi so tozo ko lona mabe en tout cas oh mama bijou do akoy ko pesa comme conseil yanga to tika ko tombola ka mabe mabe bongi ndi biso to itufa kango tellement toza ko tombola mabe yanga na makambo yango pe eza ko sila te batu baza ko kosela batu makambo baza ko linga ko nuire ba vie abatu eza la pe eza ya solo et tali biso te parce que mutu mtoza na vie prouvé na ye ki pe ya yo lokola biso tozo ki pe ba vie na ba on soit disant opo baza banane baza mosali na nzambe mosali na nzambe nana ngai biso mosali na nzambe akoki ko pengwa te soki a pengwe tali biso te eza makamuna ye na nzambe na ye eza ya biso nini hein ya biso nini tango kala ba makambo yo surtout ezalaka ba internet ezalaka te mokili ezalaka bien. Hein? Tozo sa e la ba rezo sosyo na biso na ndenge ya mabe, to lingi ko nuire ba vie ya batu, to lingi ko telemela ba vie ya batu, so to kangami na kombo wa mutu, ti, pona to tika kombo mutu, wana ifo mutu mususu abima. Hein? Ete ya biso, ete ya biso, swa diza ba lobi ki papa na biso Mike Kalamba ya kokisho kite, ete ya biso, to tika. Eh mama bijo ali na yeka pona ko yebisa bino totika ko tombola mabe totika ko pesa bato ba publiaka ba ninga mituma kasi to biso nde au contraire ce muto asali bongo lokwa to za ba pandisa ngo ifale nde to banda nde to zonge la kande bato bazo sala bongo to sili sali hemorragie oyo ce to zo sili sango te bango bazo zwa ka mutuma kasi eh oza ko tina toilette ba filme yo o baluki be ba filme o mokili modele nini en tout cas to zwa mayele. Tozwa mayele mama biju na uzonga lisusu pona ko yebisa bino soki information oto yoki eza ya solo ou bien eza ya lokuta kende ko labiso Mike Kalamba akufi soki akufi ya solo en tout cas mes condoléances na famille na emobimba de ma part mama biju ko zonga lisusu mais soki peza ka ba rimer nzamba bakisela e mikolo ebele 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 batu nyoso to baza kotia ba information na ye en tout cas batika. Batika parce que zana vie privée na yeso kaza ma be za yena nzambi na ye abon attendre sali. Omisonyo zona bilo rebutike dogota na biso tolata voyansi mbambo gartala hey ezali na ndenge na yo mwani balobi dogota lelo omisonyo zona bilo rebutike. Dogotane biso tolata voyansi mambo gartala ayezali na ndenge na yo mwani ka eye na kati ya matonge maison de passage na biso
maison de passage na biso ya goyo, maison de passage na biso ezana ba climatiseur, ezali climatisé. Maison de passage na biso ezana matongé na irebu à 37. Maison de passage na biso tozana ba appartement où ezali ya deux chambres, salon, cuisine. Tous les deux chambres on ezana ba toilettes na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement où ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso où ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette. Toilette na lo salle de bain na ona kati. Chambre où ezali ya pamba où ezaka na salle de bain okoya ba papa ya nayo na kati. Chambre où ezali chambre salon cuisine, salon ezali ya munene comme kokoya ba papa ya nayo na kati, comme kokikoya ba papa ya nayo libanda. Mai na biso ebimara kitoko. Courant na biso toza na ba lune ebele. Toza na groupe na biso soki courant ekeyi, toti essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, ezali sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino. Mwana nyonso tu ya poto, benga numéro oyo ozomona, réserve place na yo pona ozwa place na yo ya kolala. Na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique. Boutique bazoteka ba duvet, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini voiture auto tie na disposition na bino batu bozoya na kati kati ya maison de passage na biso auto bengi yango Bidor. Contactez Bijou d'Or TV, contactez numéro Oyo Moni, réservez place na yo, ozwa place na yo avant parce que ma place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant zwa place na yo okozala jamais déçu. Merci. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qu'ils veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture, elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors, pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV au numéro qui suit, plus... 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment. Veuillez contacter Bidor TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye.